Sikoyo Succès Kasongo, bon, admettons ke ngai nakembaki na Maroc, Fally minga poto. Soki sikoyo nalobi ke non, banda musique ya Congo ebanda, musicien congolais liboso ya kobeta na salle ya 40 000 na Paris eza Fally, est ce que nakosi? Qu'est ce qu'il y a à voir na kokemba na Maroc na vérité nalobi? Est ce que nakosi to eza vérité? Eza vérité. Soki nalobi ke banda musique ya Congo ebanda, musicien congolais liboso ya kozwa disque d'or certifié na SNEP eza Fally, nakosi to nalobi vérité? Wana nakoki kotâtonner na deux volets. Ngai nakozwango na deux volets. Bon, bref, omona ke eza vérité. Soki nalobi ke banda musique ya Congo ebanda, musicien liboso ya kobeta bazali basalle mythique na baprovince eza Fally, nakosi to nalobi vérité? Okosi, tolobi vérité. Sikoyo, qu'est-ce qu'il y a à voir na komema poto na vérité nazoloba? Le problème, c'est quoi, ndeko na nga Succès Kasongo? Fally, pour mieux défendre Fally Ipupa, faut kozala chrétien. Tu sais pourquoi? Pourquoi? Parce que okobanda kokosa na yo te. Succès Kasongo, omoni, pour mieux défendre Fally Ipupa, faut être chrétien, parce que obanda kokosa te. Omoni Fally, c'est-à-dire Fally, bato bato tolobelaka Fally, c'est-à-dire Fally ye moko aaidaka biso, apesaka biso bamatière na maboko. Ozomona? Sans basouffle yo. Sa basouffle yo. Nako meyebisa ngai, mais Succès Kasongo, so na ye na obeta tolo ke non, musique ya Congo en tout cas na poto esilaki, bacombattant mpena, en tout cas, c'est-à-dire baminaki mpena terrain, mais grâce à Fally, musique ya Congo loyo esongi, nakosi to nabi vérité te? Répondre nga, Succès, répondre ngai, mon frère. Wana yo opose, oza na plateau na nga, nga nde na opose baquestion, tokei. Omonaka nalobi vérité. Sikoyo, qu'est-ce qu'il y a à voir ya makambo ya kobima poto na vérité na oloba awa? On déf moi Kofax, je défends Fally Ipupa, je soutiens Fally Ipupa dans la vérité, pas dans les mensonges. Soki nalobi awa ke c'est grâce à Fally nde musique ya Congo ezongi na poto, papa, c'est la vérité, eza mensonge te. Toyebi yango, jiba we jibe jiba ayebi yango, Wera ayebi yango, Kofi ayebi yango, Ferre ayebi yango, Héritier ayebi yango, que c'est grâce à Fally nde musique ya Congo ezongi lelo na poto. Bazobeta bango tu, baosokola, baotia badate. Est ce que flatterie eza wapi? Qu'est-ce qu'il y a? Ça dit komema na poto eza wapi? Non, on soutient, moi Kofax, je soutiens Fally Ipupa dans la vérité. Tokobanda live oyo tobandi oyo ti tokosilisa, nakobuka lokuta ata mokie te. Makambo na oloba ezala kaka vérité, nakoflatter mpe Fally Ipupa te. Na yo ozoloba kaka vérité. Ka vérité, ndeko na ngai. Mais siko bachroniqueur mosusu oyo basoutenaka bamusicien mosusu, papa, baza bapayen. Pourquoi? Pourquoi? Mais tout nanga, pourquoi baza bapayen? Parce que vie na bango, vie na bango, lokuta na lokuta. Bakosaka se kokosa, c'est-à-dire bayaka kovimbisa baanalyse mpo na kopesa baleader na bango mwa sens moko boye. Exemple, exemple moko neti nini bakosa oyo oyebi? Olobi? Exemple, pesa exemple moko oyo bakosa pa toleka na place po olobi bakosa. Mais papa na ngai, bon, en tout cas, bon, bref, nakokota ngo na baterrain so ndenge nini te. Avant to développer na makambo Fally, mais en tout cas nazaka na makambo Fally pour l'instant. Donc ezaka mpo na koyebisa yo ke kodéfendre Fally Ipupa na réseau sociaux to kosoutenir Fally Ipupa eza choix ya malamu ya kosala, parce que okozala na problème na Nzambe te. Ata na miso, ata na miso, pardon mon frère, pardon, pardon, ata na miso ya Nzambe okozala juste, okobuka lokuta te, olobaka vérité. Ngai Kofax, na inventaka makambo te mpo na kokumisa Fally, natiaka ye kaka na place na ye. Fally Ipupa, en tout cas, mpo na kozonga na question na yo, Fally, grand frère, esika ozali, yeba ke ozosala fierté ya biso baleki na yo. Ngai Kofax, ntango nasukolaka na ntongo, napelisaka caméra na ngai, nakotaka na live, en tout cas mpo na kodéfendre yo. Et c'est-à-dire ozopesa biso mpenza, c'est-à-dire lokumu ya kocontinue kodéfendre yo par rapport à travers mosala ozosala ya malamu. Oza toujours komata, biso tozoyaka kotalisa bato ndenge niveau oyo ozomatela, sans pour autant tokosa, sans pour autant toinventele oyo makambo. Donc Fally, en tout cas, coup de chapeau, bravo, bravo l'artiste et bonne chance mpona baprochaine concert oyo ezoya. Merci beaucoup Kofax, tomonaki lobi. En tout cas, concert à lobi, namonaki côté ambiance, hein. Côté ambiance, namonaki yango mwa neti Paris La Défense. Namonaki Warrior nyonso azalaki mobilisé. Namoni après concert, bato tout bakomi na posa bakanga photo na Fally, mwa vidéo na Fally aloba. Ntango otalaki yango, elobeli yo nini? Ouais, mais voilà, eza dernier concert ya Fally na France, ah, pour l'instant, hein. Donc c'est tout à fait normal ezala na ambiance moko ya ndenge wana, mpo eza concert ya suka ya Fally awa na France. Eza concert ya suka ya Fally awa na France pour l'instant. En tout cas, c'est normal ezala na nguluma ya ndenge wana. Donc voilà, c'est normal, c'est normal en tout cas. Et après, mais moi je pense que na baconcert nyonso Fally abeti beti awa, ambiance ezalaka makasi makasi. C'est vrai, ezalaka na ndenge moko te, mais en tout cas ambiance pena motivation ya bato ezala toujours ndenge moko, hein? Ezala toujours au top, au top. Warrior, mélomane na bonne musique, azalaka toujours motivé. Voilà, tant ntango azalaka na baconcert ya Fally Ipupa, azalaka toujours motivé, hein? Donc ambiance oyo omonaki ya makasi wana, c'est normal, mpo eza concert ya suka awa na France pour l'instant, avant tozwa badate ya sika. Donc c'est normal. Succès Kasongo, succès, succès Kasongo. Loba. Oyebi, entre biso na biso bachroniqueur mpe, tosolaka na biso mpo toka mpe binemi te. Oyebi, nakoprofite na lancer message oyo: bachroniqueur oyo tout, batiktoker oyo tout bodefandaka bamusicien mosusu, Fally Ipupa, il est encore vivant. Ere yango osali boya, botika komona pasi sadi na likolo ya mbetu en cachette. Botika konyokama, boya, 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 bonyokwama. Okomona bapère de famille, mais c'est-à-dire bazoya kose ridiculiser na réseaux sociaux mpona kaka kosoutenir artiste moko oyo baomona ke aza faible. Okomona ke, c'est-à-dire, banoko mpena baparent bafutela mpena bachike, bozodecevoir baparent na bino, hein? C'est-à-dire na baparent baokamwa: mais mwana onga nafutela classe, mais ndenge nini aza incapable ya komona chemin ya bien? Ndenge nini aza incapable ya, c'est-à-dire, ya kozala juste, ya koloba vérité nyonso wana? Mpona nini baosala effort ya kosoutenir baartiste oyo bapona boya? Toza na Barça, toza na Real de Madrid, toza na Vita, toza na Imana, toza mpe na Mazembe. Tout le monde akoki okumisa Mazembe te, tout le monde, tout le monde akoki okumisa. Mais faut ezalaka dans la vérité. Bango soki baosala yango na mensonge, baosala yango na mensonge. Ozomona, baosala yango na mensonge. Bayebi na bango ke motu na biso aza faible. Na beto lisolo moko naa na master moko ya chroniqueur. En tout cas, par respect, nakotanga nkombo na ye te parce que c'est mon ami, c'est mon ami. Nakotanga nkombo na ye te. Natalaki émission moko asala, aloba mabe moko sur Fally Ipupa. Nabenga ye, nabi: "Ah yaya, mais yo makambo nini ozoloba boye boye boye? Ngai nayebi oza mayele, mais ndenge nini, c'est-à-dire, ose ridiculiser boye, ozobunga vérité boye?" Abi: "Ah Kofax, papa, soki todiembeli ye te, todiembela su nani? Soki toattaquer mutu na bino te, tokoattaquer su nani? De faut kaka toattaquer ye kaka." Yango wana tokosaka kaka yango. Moni, nazongi na mama na be liboso: pour mieux défendre Fally Ipupa, faut ozala chrétien, mpo oza na besoin kokosa te. Ozali okobanda koloba no kaka vérité. Mais pour mieux défendre bamusicien mosusu, faut ozala païen, mpo ozala obligé ya kokosa, ya kobakisela bango banombre de streaming, ya kobakisela bango banombre de vues na YouTube, c'est-à-dire ya kovimisela bango bapalmarès. De faut ozala païen mpo banda kokosakosa. Voilà. Kofax. Mon frère. Bato bazotungisa biso. Yo oza wana, oza molobeli, oza communicateur, oza pembeni ya yaya, baleki ya yaya, ndenge bino moko bolobaka. Mais bato bazotuna question: année ezosila, date ya Stade de France. Boyebisaki biso dernier concert na France, Fally Ipupa koannonce Stade de France, mais jusque là tozocomprendre te. Est ce que Fally Ipupa akosala promotion ya Stade de France na 6 mois ou bien akokende yango koma? Tolingi toyeba. Ta mosusu oza na banouvelle moko okoki koyebisa biso. Boyebi ke année non, tokomi 2025 te. Yango ezosila. Voilà, yango ezosila. Année moko ezalaka na 12 mois, c'est ça, non? Voilà, donc année na esili te. Bato bazala mpena calme ya calme. Fally aza na temps ya kokosa bato te. Fally Aza na temps te ya kopromettre bato makambo akoki kosala te. Non, Stade de France eza réalité. Kala mingi te tokozwa date wana. Ye moko Aigle ayebi ndenge nini azotambwisela makambo. Fally Ipupa azalaka dicté na bafana, c'est-à-dire Fally Fally Ipupa, bafanatiques badictaka ye te. Fally azwa bafanatiques na ye, akotisa bango na vision na ye. C'est-à-dire ye nde, c'est-à-dire ye nde akumbaka bafanatiques na ye, balanda makambo oyo azosala. Bongo est ce que eza na baartiste oyo ke bafanatiques bazokumba ye? Baza te, artiste nyonso. Eza oyebi- bazali, baza, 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 baza. Non, Baza. jamais. Bazali te, baza. Biso toyebaka ke artiste aza na vision, bafanatiques bazwa. Eza na baartiste sans vision. Eza na baartiste lelo oyo na musique ya Congo, eza na baartiste mosusu, c'est-à-dire baza wana mpena carrière na bango mobimba badédier yango, c'est-à-dire badédier yango mpona Fally Ipupa. Baza mpena sans vision, baza kaka wana. Fally asali boye, ale bafanatiques ne batie mpe molunge: yo mpe sala, yo mpe sala, yo mpe sala mpo tocorriger bango. Alie mpe aye asali, aya meka mpe kosala. Bazali, papa, bazali, baza, baza. Mais Fally, c'est le seul oyo akumbamaka na mopepa bafanatiques te. Fally, en tout cas, ye azalaka na vision na ye déjà. Ale bafanatiques baye bakoti nde na vision na ye. Eza na bamusicien mosusu baza mpena sans vision, mon frère, sans vision. C'est-à-dire ye mpena, c'est-à-dire adécider mpena ke carrière nde mobimba akoluka kaka asala makambo oyo Fally asala. Bazali, baza, bazali, bazali mpena, baza, baza, mon frère, bazali. Donc Stade de France mpena eza bel et bien confirmé, date kala mingi te epesama, papa. Merci. Wana Fally Ipupa. Merci. Succès Kasongo, Succès Kasongo, yo vandaka na Poto. U Arena wana, U Arena, mpo na kobeta yango ezalaka problème te, ezalaka pete te mpo na kobeta U Arena wana. Mais Fally atia libaya na U Arena, asala sold out na U Arena. Mundele apesa ye plaque d'or, omona. Donc makambo Fally Asala sold out te, abeta près de 40 000, voilà, bakoma bongo. Voilà, abeta près de 40 000. Déjà ntango mundele ya U Arena na producteur bapesaki ye sold plaque wana, c'est que eza déjà exploit.